Bonjour, bonjour, Bandeko, bonjour partout aux amis. Eza bongo, wabino, maman Adassa, maman Nathalie Adassa. Tu es le lopo na Ngolo Nzambe, tokutana, to partager, mes bien-aimés. Pona obake, na osomba sou sou mapa te. Na osomba sou sou mapa libanda te. Ceux qui osent d'accord, Nanga, na combo, na bongo, na kolo, toza na mungwa, na biso, eza 7 grammes, donc c'est un tablespoon, cuillère moko ya table, ya spoon ya table, toza na sucre, eza pe spoon moko, 1 tablespoon, lout moko ya table. Tozana levure na biso eza pe 7 grammes donc ils seront mesurés en haut un peu dans la haut ya un peu dans la haut de la canango ou dans la moulange mon faut mesurer pour que tu loup tout manco ya tablespoon et repère ça yo manco ya ngo tozana ngo après tozana maï na biso levure pardon levure oh ya yebita ko ko sale la levure na na somba ki na s'inspirer. Akoye kosalela oyo bioza na mususu okoye kosalela tokobanda nanu na mai na biso naza na mai eza mwa warm eza ni mwa chilled eza chilled na che mai nanga na 320 grammes na baloli yango awa na bwa na bol na biso na baloli na bol na biso Nature levure. Nature levure. Tobaloli. Nature na mungwa. Baloli mbala moko. Baloli yango penza bien po esala bambuma te po bambuma nyonso penza esila na mai baloli yango bien baloli yango. Tango to silisi, to viki finuku, to finiki yango, oko fini kata papier, aluminum, bieni no finiki, to tiki yango pembeni. To viki sani na biso. Naza na farine, oko sa la farine nyon so o yo lingi, o yo sale laka, eza problem te. Oko sa la farine nyon so tu o yo lingi ko sale la. Farine na tina lobi na chaki ya 5 na chaki 500 grammes 500 grammes ya farine nazo yungo lango parce que un peu to komo na farine mse na bambuma to po longo la un peu bambuma wana mais ko kino ko cha kaka bon te ko na passoire te za problème te c'est pas grave neti oyo eza na mwana bambuma te donc eza farine moko ya bien na che sucre na che sucre na biso.
entier sucre hein, au mixant ou bien pour mélanger pinza bien bien bien. Au recepé là, au collier pinza lipa au monatina au kino somba ka sous libanda te mes bien aimés. Po otozo liya ka libanda zo pesa biso malade. Otozo liya ka libanda oyebite loko nini ba tena ni asala ki ango ba sala ki ango ndenge nini. Tozo liya, to yebite loko nini tozo liya. Na sima kocha, na ye kocha mpe dwil. Dwil na chaki ne chika ba kuye oyo. Moko. Reza ka ne chi moko na ndambu. Zaka moko na ndambu. Mena sava. Toko zasko mai na biso. Ya levir. Oto chaki na kato miksa ki na na. To miksa ki na sikre. To mélange on ka mukie po e moni za to tiki loko na mai e kitaka na se do foto mélange on fu po e sangana po tante do tcha e loko e kangamate po sana po sa na levi no sa to e ya na kat na za si to zo mona nde na zo tcha to ba no male malembe po to mixer. Zo balola. Bak mai to docha mai mchusti na docha kaka mai oyo. O kaka to chela ki levir. Ya on kaka nde to zo sale la. Por lo que esto fini kango, esto chikango, panda desert, panda desert, to fini kango, me desert no to fini, que zaka kate o chikango pamba, o fini kango panda desert, me o foco cheka kango, kota la kango pase ko yeba ke to chaki levir na kati. Le vire bimbi saka. Donc, tu vois, tu as l'ango. Le vire bimbi saka. Puis, moi, maïa, moi, tchèd, nazui, na ofini kangote. Moi, maïa, tchèd, nanzungu.